Ils ont un rendez-vous d'excellence où Sangisa Kabiso na bino na cadre ya kopesa bino ba information moko à temps réel mbote ko Kinshasa Congo Brazzaville na ba diaspora partout na confiance et fidélité où bopesa Kabiso. Avant de faire la édition moko la lelo bozalo ba sommaire na biso boye baké Augustin Kabuya o azali informateur azobe déjà deuxième phase de la mission où le chef de l'État Félix Tshisekedi Tshilombo appelle ça qui est peu. Donc, on a élément où la FRDC a frappé fort, Koutou a récupéré, Babisika et Belé où les équipes occupées la rebelle à M23, la RDFP. Donc, on a sous élément où Moïse Chalet et l'équipe de la ville contre la Kinshasa, Kinois, celle de la réaction à la Bango. Montez sous pour la vie que vous allez ébérer la mouvement pour la Colonne d'Abisso, Tikato Formula, édition de Mokolalo, Toki Madame Bankoula, Assemblée nationale à Boyebake, ma seule règlement intérieur à l'Assemblée nationale et aussi déjà, qu'on a adopté dans député, on va qui présent la plénière, les ala qui peut occasion à moi Mboka, Christophe Mbosso, on a président, le bureau d'âge a présenté, ma député, on va aussi qu'on a validé la Cour constitutionnelle, tout un élément, on a moi Mboka, Wilfried Samba. Ndeko ya Congo bondi melangaike masolo oyo etali règlement intérieur ya Assemblée nationale esili avec impact na idéologie boye bake ba députés nationaux ba uti ko adopté document wana oyo ekosala ke 4e législature etambola kitoko plénière ekumbamaki na yemoko mwana mboka Christophe Mbosso Kodia oyo azali président du bureau d'âge. Secrétaire Oyo Assimi Masolo yako rapporté ezala kibongo député national Umbazuzi Persi a le belaki 453 articles non susceptibles sur 290 articles Oyo ezala ki adopté dans l'assemblée plénière 137 articles ezala ki amendé le cola 47 alinéa 2 16 alinéa 3 19 alinéa 2 ezala ki ba amendement non reconnu P 24 alinéa 1 4 na 6 25 alinéa 1 P5 non reconnu Naba Misusu. Ba article Misusu non amendé bondi melangaike. Et quand Tisaki, mobange na débat, Naba député nyoso oyo bazalaki wana majoritairement. Ba poni kaka, bazongela yango mais baye bande ko respecter ngonga ya plénière ezabongo 10 heures. Na oyo etali ba journaliste na plénière et sengeli boye bake ba organe nyoso oyo eza accrédité eza na droit ya kokota na salle. Après débat et sengeli bondi melangaike 341 députés nationaux Oyo Bazalaki présent dans la salle va adopter règlement intérieur P document wana ekokende la Cour constitutionnelle pour Masolo ezalaki toko kaka na plénière wana le président du bureau d'âge mwana mboka Christophe Mbosso Kodia asalaki présentation ya 49 députés Oyo ba aussi kozala validé la Cour constitutionnelle na suka ya ba contentieux électoraux na nyonso esengeli boye bake commission moko spéciale et temporaire eza chargé pour la vérifier pouvoir y a suppléant, y a député Oyo et qu'on a composé la 26 personnes par province. En tout cas, le dossier Oyo, et notamment la Kitoko, et on a bisopé. Tobetisika Kambonda. Donc, il y a un élément autre, les formateurs Mboka, Augustin Kabuya Asi Abandeli, deuxième mission pour Masolo Etambola Kitoko, et surtout, conclusion et que permettre le chef de l'État abîmer sa formateur au sein du gouvernement Sika Ebima avec impact sur l'idéologie pour le monde et aller attendre la population. Moi, Congo, Boé Baké, Kakandenge, Alobaki, na communication nae. Mwana mboka Augustin Kabuya a bandit déjà deuxième phase de la mission Oyo. Le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a fait ça qui est. Le colapé, tozana moi de la femme, bondi melangaike, a bandaki koyambana nous. Autorité morale, il y a parti politique Aldec Oyo. Et Kumbamaka, na mwana mboka Adel Kanyinda. Boye Bake, Yepe Ayaki, qu'on confirmé validation naye la Cour constitutionnelle. Après moi, Masolo Oyo Babetaki, na émissaire ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mwana mboka Adel Kayinda,
ataki signature po na kolakisa ke aza la majorité présidentielle na acte d'engagement na suka ya masolo abetisaki pe mbonda. Aujourd'hui, nous sommes venus poser notre acte de confirmation de dire que ALDEC fait partie intégrante de la majorité parlementaire qui siégera désormais à l'Assemblée nationale. Augustin Kibasa yepe ayaki korépondre présent na invitation ya informateur. C'est que il est pes Kibasa bangope bandimiko accompagner le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pour la réussite du deuxième mandat naé. À ce stade, c'est de laisser tranquillement l'informateur terminer son travail et en bout de ligne, le président de la République décidera de ce à quoi ressemblera le prochain gouvernement. Délégation P, il y a les progressistes Oyo, Bazala qui conduite, na mwana mboka Sami Badibanga, ancien premier ministre, Basolola ki kitoko, na député national Augustin Kabuya, Denge Bandimi Kozala, la famille politique, ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Et Sengeli Boye Bake, Sami Badibanga Oyo, Baouti ko confirmé la Cour constitutionnelle, Andimi pe ko signé acte d'engagement, il y a coalition majoritaire Oyo. C'est surtout la famille de la majorité qui est bien composée et une cohérence en son sein, qui est des rapports cordiaux et que cela permette à ce qu'on puisse gérer la République en toute quiétude. Et Sengeli Boye Bapel Susuke, après publication définitive, il y a un résultat législatif national, la Cour constitutionnelle, regroupement politique, action des alliés des nationalistes pour la démocratie. Notre député national de Bango va signer acte d'engagement et à cause de la majorité présidentielle. Trouver un homme ouvert, expérimenté. Je fais confiance, je pense que est très organisé. Hein. Et donc déjà, lorsque dans un travail on est organisé et ordonné, c'est déjà 50% de l'état qui réussit. Délégation P, il y a regroupement à Didier Bidimou. Bango P, Bazala qui l'a rendez-vous. Bango P Bandimi Kozala, la majorité présidentielle. Boye Bake et Sila Kibongote, Alliance pour la réforme de la République. Il y a moins d'amboka, Ariel Siwamou. Bangonde, il aussi sa journée et pas informateur. Bangope, Nade depuis. Organisation internationale de la francophonie, OIF, Namokuse a aussi totalisé 54 ans d'existence parmi les pays membres. République démocratique du Congo est un grand pays, mais tellement que Mboka est agressé, l'autorité a fait parce que secrétaire général de la Azali rwandaise et surtout que Bangonde va vraiment agressé la République démocratique du Congo. Popo Olamona Mboka écrit des mateta. Inadmissible et contradictoire que l'Organisation internationale de la francophonie OIF, qui doit défendre et promouvoir les valeurs de la francophonie que je viens de rappeler, reste aphone et inactive face à l'agression avérée de la RDC par le Rwanda, dont les troupes ont envahi la province du Nord Kivu, soutiennent un groupe terroriste, la M23, et se livrent à des crimes de guerre et contre l'humanité sur le territoire congolais. Cela est incontestable. Les rapports du groupe d'experts des Nations Unies qui ont travaillé plusieurs fois sur la crise sécuritaire à l'Est l'établissent. Certains pays, dont les États-Unis, la France et un certain nombre de pays de l'Union européenne, n'ont cessé de demander au Rwanda de retirer ses troupes de la RDC. Ces actes qui violent certainement, incontestablement, la charte de la francophonie, celle des Nations Unies et les autres instruments juridiques qui régissent les relations internationales doivent être condamnés sans équivoque par notre organisation, l'OIF. Il est évident que, par son attitude actuelle, l'OIF ne favorise ni l'unité entre ses membres, ni la confiance en elle. Bien au contraire, elle incite au doute et au désengagement. Totikali kaka masolo ya francophonie boye bakele professeur Buto wa Balingene oyo azali directeur général ya institut supérieur pédagogique ya Goma abengisi na ba pays membre ya organisation internationale francophonie ba s'appliquer na likambo o état insécurité la partie est la République démocratique du Congo.
Directeur général ya Institut supérieur pédagogique ya Goma kuna na province ya Nord Kivu, professeur Butoa Balingene abengaki mokolo ya mercredi 20 mars ba pays membre ya Organisation internationale ya francophonie OIF na Mukuse ba s'impliquer pour na ko contribuer na retour ya kimia na est ya République démocratique du Congo. Asalaki appel oyo na occasion ya journée internationale ya francophonie oyo ba célébraki yango le 20 mars 2024. C'est le professeur Butoa Balingene, francophonie ezali force ba dirigeant na yango esengeli na bango babo sanate crise insécuritaire oyo ezali na est ya République démocratique du Congo na région oyo wapi langue française elobamaka mingi lokola na étendu mobimba ya RDC. Ye a dénoncé ki lisusu insécurité oyo eza ko déranger pe ko persister na parti oyo ya mboka Congo pe eza caractérisé na ba massacre, viol, déplacement massif ya population. Journée internationale ya francophonie ezalaki célébrer année oyo na thème na yango ko créer, ko innover, ko entreprendre na français. Na yango journée oyo eza ko mettre en lumière vitalité ya langue française pe dynamisme ya ba pays ya Organisation internationale ya francophonie. Yango biso awa tubetisi kambonda. Actualité ezali élément autre bisa kibino na ba sommaire boye bake mutu ako sabinote na o etali guerre na partie est ya République démocratique du Congo FRDC azako frappé fort pe ba récupérer ba place ebele o ezaki occupé na ba rebelle M23 na ba Rwanda bozo popo oyo mwana mboka écrit mateta a proposé les biso et surtout mingi ezali la porte-parole ya Sukola 1. Les terroristes qui occupent notre sol, là je fais allusion à l'armée rwandaise avec ses supplétifs du M23. Nos troupes se comportent très bien sur terrain. Nos troupes sont en train de s'organiser le plus vite possible pour récupérer Rwindi et ses environs. Là, nous ne sommes pas comme ça se rencontre dans les réseaux sociaux. Moi-même, personnellement, je suis arrivé jusqu'à Armoirie. Armoirie qui n'est pas loin pour ceux qui maîtrisent bien Rutshuru, qui n'est pas loin des Rwindi. Le moral de nos hommes sur le terrain se renforce du jour au jour. Nos chefs hiérarchiques venant de Kinshasa étaient là pour encourager les troupes, pour donner l'espoir à ces voyants militaires de récupérer et défendre le pays jusqu'au sacrifice suprême. Donc pour l'instant, je peux vous rassurer que la situation évolue positivement sur le terrain. Rutshuru, c'est un territoire voisin du territoire de Lubero. Donc nous ne pouvons pas rester mains croisées dans notre secteur opérationnel Sukola 1 Grand Nord, comme étant le grand commandant, anticiper des menaces ou bien des calculs de l'ennemi. Voilà pourquoi nous sommes entrés jusqu'au-delà de Rutshuru, voir ce qui se passe réellement pour mieux réorganiser et voir l'intention de l'ennemi. Masolo oyetani ba carte d'identité au le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a promis que ba Congolais est commis déjà nali bongo Congolais sengel oyebake bientôt pour la servir kaka mikolo o ezali ko tozwa élément on a ba détail ya makasi. Ndeko ya Congo boyebake mwana mboka Peter Kazadi oyo aza député national VPM ya intérieur sécurité affaires coutumières a outi qu'on visité depuis mon collègue mercredi 20 mars 2024 premier modèle ya conteneur oyo et qu'on servi ba matériel ya identification ya population congolaise oyo baza kozela bazwa ba carte d'identité na bango visite yango ezalaki na site ya Onatra awa na ville province ya Kinshasa yango nde epesi nzela la patron intérieur ya kozwa likanisi ya kosala ba préparatif ya processus ya kopesa population ba carte d'identité. Je dois ici rassurer que le processus était un peu long mais laborieux. Nous l'avons commencé au mois de juin. Il fallait passer commande des différents matériels qui devaient servir de démarrage aujourd'hui. J'ai le bonheur d'annoncer à la population que tous les matériels pour les 24 communes de la ville de Kinshasa sont
présent à Kinshasa. Aujourd'hui, je suis venu visiter les premiers modèles de conteneurs qui vont abriter toutes les opérations avec toutes les machines. Là où les gens iront s'enrôler, j'ai validé les modèles de conteneurs. Je pense que dans les tout prochains jours, une opération d'enregistrement de masse va être lancée et chacun des Congolais pourra cette fois-là avoir sa carte. Yakoyeba Ezake, Mwanambo capitaine Kazali à la kisi détermination Oyo, Azanango, Yakoko qui sa promesse, ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Yakopesa, chance na ba Congolais, Yakozala Mutunyoso, carte d'identité na ye. En attendant, Batu Oyo, Bakosala Esengeli, Bafongola déjà, Babiro VIP na Kinshasa pe, Pona Batu Nyoso, en tout cas Botia Mutemalama ya Pio po, Bokozala servi dans 2 mois. Démarche Oyo, Ekozala Eloko Moya Kitoko po, Eko identifié, Congolais Nyoso Oyo, Bakozala Bakati d'identité. Opération Moko Oyo, Eko Banana nous awa, la ville province ya Kinshasa avant, et Tambola, la province Nyoso Yangobiso. Fondation Jonathan Sangou à travers FJS devise Balobiki Bango Bazali première masolo étali social donc avec 500 francs Congolais Pamba et permettre que la fin de l'année au sepela kitoko yona libota no mobimba et surtout que ba makamba kitoko et ko salema au cours ya vula au ceux qui vraiment osali membre na kati ya organisation na bango za élément o ya mwana mboka Wilfried Samba encore. Ndeko ya Congo, papa, mama, elege, tangu esi ebelemi, yo moto oyo ozali kolala la pongi, lamukapo, o mona misala kitoko, Fondation Jonathan Sangou azako sala, à travers ba service na ebele oyo, ezana katia fondation. Yeba kena Fondation Jonathan Sangou, à travers FJS devise, nan 500 francs ya pamba par jour, et kosala ke, na suka mvula, Yona libota na mobimba, bolia, bomela, pebo fete kitoko. Tala ba oyo, ba pesaka confiance na Fondation Jonathan Sangou, ba fete kitoko, vula oyo e utiko sila. Asina sepe ndenye to biloko, mbongo biso to pesaki. Na biloko to zui, eza ndenge moko te. Po biloko to zui, eleki na mbongo oyo biso sani ni to pesaki. Ça on a lancé bamo ba moni. Et donc, on a osé le kuta. Mais c'est une bébé, baya vraiment tout sangana. Pour le but, nous fait la force. Et bongo, la cadre de la formation, wana kutu, la na yo pongi ya ba bébé po, ba formation eza ebele lokola, make-up, na misala ndenge na ndenge. Na oyo etali kozo mosolo. Pona yo moto ya mombongo, dibela ngaike, soki kaka okoti kuna, nyonso ekozala pete pona yo. Ba mama, ba papa, bandeko basi pe mibali, boya, kokota na Fondation Jonathan Sangou. Ko vivre na lisanga ezalaka malamu. Pona kozo bango, dibela ngai ndeko ya Congo, benga bango kaka na ba numéro oyo pe, bakoyamba yo avec impact pe na idéologie. Na Fondation Jonathan Sangou, Pona nyonso social, yebake oza mobimba. Fondation Jonathan Sangou, yonde mosungi ya peuple congolais. Fondation Jonathan Sangou, congolais andimio avec impact na idéologie yebake. Misala na yo e monani. Direction justice par rapport à moratoire au Likambo peine capitale Boyebake maître Doulimoutou Loulou Ozali juriste yazali contre yango mingi alobi ki ezali kozok samboka sima toza élément oyo Ngei na ibsa batu ke peine capitale ezali infraction ya makasi to plutôt sanction ya makasi oyo constituant a prévoyaki pona koyeba kopesa batu oyo bazali ko buka mibeko entre autres ba prévoir en na kati ya code pénal na biso oyo ezalaki légiféré en fait oyo basalaki na 1940 oyo tobengi code pénal congolais. Alors code pénal congolais ebi ko prévoir ba infraction oyo yali kotindika moto ayeba kozwa peine capitale. Tolobi peine capitale ezali sanction ya makasi. Mais mboka na biso tozalaki na problème na 2003.
problème tozala ki nango ezala ki confronté na ba guerre na est ezala ki maintenant utile to ba ko privilégier n'est-ce pas un arrangement politique au tobenga ki Sun City. Alors il était question de préparer le terrain pour permettre à ce que bato ba kota ki basimba ki minduki ba ye ba kozwa amnistie ba ko bénéficier na ba auto bengi grâce présidentielle et puis finalement après to ye ba ko kota na kati ya monde to bengi abolitionniste parce que tous qui toujours na tendance à causer l'abolitionnisme. Et beaucoup remarqué que même à niveau du code pénal, bah prévoir une procédure pénale que ceux qui moto a fondami na peine na o moto a kangami na peine capitale na peine de mort moto wana ba bomaka été parce que même procureur o ya sala ki réquisitoire pour na kosenga peine de mort et pas moto wana ba lobi kazala na obligation ya ko interjeter appel na kati ya procès wana pour permettre à ce qui ba boma moto o ba kaneli peine capitale te. Donc wana ko la biso déjà qui tozaki déjà na tendance ya koboya ko bomaka bato. Alors en 2003 tant ba yako pekisa ko exécuter bato ba yako longo la peine de mort parce qu'il faut to tia nuance eza ko longo la peine de mort na ko pekisa ko exécuter bato o bazali na peine de mort. Donc la sanction peine de mort ils ont continué ko exister mais ko exécuter yango. Maintenant to abolir yango. C'est ainsi constitution na biso ya 2006 et yaki ko pesa biso article 16 ya kolobaki pour na constituer lobi que vie humaine est sacrée. Vie humaine est sacrée. C'est-à-dire, vie humaine est sacrée. Bo santu ya vie, o to bengi bo santu ya bo moi, ezali par rapport à l'état et non par rapport à ba délinquant. Parce que ba tonso ba ko benga biso ko tuna biso pona nini so ba lobi vie humaine est sacrée, délinquant wana to assassin a éviter que vie amuto ezali sacrée. Mais assassin ça déjà liboma, assassin c'est un brigand, a éviter na bo moité, muto a éviter na bo moi ezali l'état o ba pesi ndingisa ya ko batela bo moi. Yango bomo biso to kolongola tout possible to longola yango na kati ya constitution na biso parce que constitution na biso permettre biso te. Lelo ministre ya justice aibi ko longola moratoire wana mais to yebisi ya longoli moratoire te. Pourquoi longoli moratoire te? C'est parce que moratoire wana ici ekoyaki déjà na 2006 tango constituant bimisaki article 16 ya constitution autovotaki na 2006. Et balobi que oh non na kati mibeko na biso mibeko nini? Bobengi code pénal. Mais code pénal ezali mibeko mike par rapport à la constitution nabiso. Code pénal il faut à s'accommoder à l'andande oyo maman mibeko elobi constitution. Mais tout le monde ministre nabiso alobi ki asali lever au moratoire. Biso to répondre que lever moratoire était mais plutôt au quotidien peine ya sika ya kobumaka batu o bozo sepelaka na bangote. Peine de mort fait à la remplacer par peine à perpétuité, c'est-à-dire muto bako tia peine de mort bako bumaka ete mais bako tchotsa na bisika moko yali ako souffrir bomo ine mobimbati ako kufa. Voilà peut-être le photo kanisa ngwana. Pato balobi kezali une façon ya ko tia pression, oui, to lobi ango lelo parce que IDPS il faut bayeba ke biso to bundaki na bango ensemble pona ko senga moratoire wana biso to bundaki bango ensemble pona ko senga amnistie to bundaki na bango ensemble pona ko senga ba grâce présidentielle na tango to kindaki ko pungama ko kindaka na ba dialogue intercongolais okanisa malamu ko mona ke IDPS asala ki lisanga na bato ebele na este na ko sala ka to bengi ASD o to bengi Alliance pour la sauvegarde ya dialogue intercongolais botala ba recommandation ya dialogue intercongolais boko mona na kati makambe ebele to yokana ki pona ko to bengi ko stabiliser pona ko pacifier to stabiliser mboka na biso et to créer un cadre juridique ya sika o ko tamusa biso na 2006 to zo ki cadre ya sika o to bengi constitution na biso potanga na kati ya constitution aucune constitution se réfère à la loi Mouké zali code pénal. Il faut que le code pénal ait la volonté à constituer zalini. Donc, tolobi recul et ali, IDPS, régime oya union sacrée, il faut évoluer. Bamoi, ba chaleur, situation moko inhabituelle, oyo bakino baza kolekisa mikolo oyo, esengeli vraiment to melaka bamayi mingi peut-être bakomi batela parce que nyonso ezali ko salema ezali vraiment ko pesa passe mingi et surtout pe cela zo ba responsabilité ko lukake courant ezaka permanent pour population ba ko se retrouver même ba armes tardif surtout mimi na tanga kolala. Mone Congo, boye bake esali déjà, moi mikolo ebele a on a ville province ya Kinshasa. Toza ko passé ba moment moko difficile po ba moi et l'équipe makasi. Na oyo etali ba chaleur pe ndenge snel a commandé démissionner po azanaye kokokate ko satisfaire majorité ba kinois. Donc
moyen koloba kutu ezate bino moko boyoka liboso ya kamera ya mbonda ekolo ndenge nini babetisi mbonda papa biso tozo vivre na pasi nazo biso ya ndenge osakana te moyo ezoleka na moyo ezokota te ezobouge te nini te soki moyo ebandi bongo bino nyonso bokangami esika moko lokola basardine na kati ya linzanza donc na moyo na bandako tozoniokwama na ndenge moko akosakana te moyo tokoka te mikolo moyo eza makasi tozosusi babwibwi nzoto mobimba ekokende na pokwa na ndako mutu pasi mulungela ndio pe ntina ndako tolala te toyeba te eza likolo yango efungwami oto mopanzi mosusu eza polele butu neti biso awa lokwa bakure ezozala nango te tozolala bafenetre nyonso polele mopepe mpe ta mosomona mopepe eza nango te ebongo na ekole oyo boza komona boyoka ndenge nini enseignant aza kopesa baconsigne epai ya baélève de prendre beaucoup d'eau et d'être libre dans des salles de classe. Awa esengeli kaka totambola na bamai ndenge kaka ndeko oyo aza kobetisa mbonda. La bouteille ici, j'en prends 6. Si j'ai pas d'argent, j'en prends 2 ou 3. Bondi melangai ke température awa na vi province ya Kinshasa ekomaki na niveau ya 37,5 Celsius ya ba chaleur ya makasi oyo ezi origine yango na diminution ya évaporation na mupepe ya moto eza koleka mikolo oyo. Cette vague de chaleur a de répercussions sur la santé. Quand on est exposé au soleil comme ça, l'organisme s'arrange pour s'adapter. Si vous continuez à exposer les corps à la chaleur, ces mécanismes-là vont continuer et donc on va vider les réserves d'eau et on va tomber dans la déshydratation. Et bongo, les vice-ministres de la santé, hygiène et prévention a betelaki yango mbonda depuis mokolo ya mardi 19 mars pour la situation oyo toza ko traverser pour est vraiment inhabituel. Demander aux gens de ne pas être sous l'exposition directe du soleil parce qu'il y a des conséquences non seulement sur la santé mentale mais aussi sur la peau et sur tout l'organisme. Mais ce que nous recommandons aux gens justement c'est de rester dans des endroits frais, de se protéger et de boire beaucoup d'eau sans attendre la soif. La recommandation oyo esengeli toto sayango po même organisation mondiale de la santé abetelaki yango mbonda yango pe biso tobetisi kaka mbonda. Vous comprenez que propos les allez signer moi mboka Wilfried Samba direction sport maintenant boyebake Ekolinda Putulu et Matamakala Etikala mokolo dimanche 24 mars na terrain waya mingi terrain Tshisekedi wa Mulumba ozali Kingabwa na commune alimenter la match amical entre base de Kingabwa oyo et Kumba makana le président Jacob Momazete ambila bakobeta na les bourgeois pe match ekoza mingi na area 11h tozo élément oyo ya mwana mboka Wilfried Samba encore. Base de Kingabwa debout. Base de Kingabwa debout. Base de Kingabwa debout. Debout. Mwana ndaku abetaka porte. Ndeko ya Congo boyebake na cadre toujours oyo etali ba match loisir base de Kingabwa oyo ekumba makana le président valable Jacob Mombazete Mbila en tout cas boyebake ba signé ba kobeta match boko loisir avec impact na idéologie mokolo dimanche le 25 mars mingi na terrain waya oyo ekoma lelo terrain Tshisekedi wa Mulumba boyebake akobeta match wana na bande kwa les bourgeois match moko amical oyo ekotambwisa makitoko toyebike baza déterminé ya koluka ko gagner yango kitoko bino moko boyoka ndenge nini basali ba annonce avant match. Merci beaucoup vice-président pour le message no yokani to bengi bino base nyonso ya base de Kingabwa et dimanche oyo na ngonga 10h30 tozana match moko ya munene contre les bourgeois de Kingabwa bongo ko yo vice-président mutobi makamo ekozala ndenge nini. Merci beaucoup, Nzete Mbila. Je remercie son excellence, Jacob Mulumba, président de l'Anabiso. Je remercie Familial Club Likwanza, autre bétail dans le match. On a sorti officiel Nabiso. Malgré que gagné 1-0, mais c'est la bango dans match retour. Donc, ben ici, on sur la base de Kingabwa. Base à la présent dimanche le 24, 3e mois, dans un match à loisir, à un terrain et Tshisekedi. Oyo, ezalaki ex waya. Mais solo oyo, en tout cas, toko senga la base de Kingabwa, boyeba kebala Kingabwa bakoya ebele po, batala ndenge nini, boko tambwisa mbuma esengeli pe, lokola, bopolanga libosola bandeko Likwanza tour oyo, en tout cas, ezala victoire po epesa esengo yango pe biso.
tobetisika kambonda tala ndenge tokomi na suka édition ya mokolo lelo me tokosisa yango boye te ça pour autant to rappeler le grand titre oyo emakaki journal ya biso ya mokolo lelo boye bake l'informateur Augustin Kabouya azongeli deuxième phase de la consultation pour la Koluka pour bimisa majorité présidentielle au Salake babimisa formateur ya gouvernement pour le maso FRDC azakobet sa monarchie en tout cas va avancer et d'aller positif ça coûte pour récupérer bisika et bien eux qui occupé la barrière ya 123 ba RDF pour monarque élément nini ba mon chaleur et l'équilibre population ba bénéfice pour le gouvernement décisionnel ça le peut me savoir qui te permettre de vivre kitoko. Merci la confiance, la fidélité, votre Sarabisson Bonda école surtout que tu as surtout basé dans les caméras étalées actualité pour la caméra et Zaki Moussala qui toque la Mboka Wilfried Samba montage à la réalisation des ingénieurs écrit dans ma tête à l'aide de la présentation édition Simbamaki et par la grande dame coordonnatrice Maman Medine Kambembe ma sincère condoléances na Mboka Benjamin Kilunga Olo Autiko Bungisa Mama Lekinae pe na bilo bande ko banda Rabiso en tout cas bon continuez à s'abonner massivement à la chaîne YouTube Nabiso Bonda Ekolo officiel. En plus, bon Nabiso va activité la bureau sport tabino to collègue qui sera primo ko abordable et ko permettre que mon la bureau aisément les vire et vu ma vraiment mouké. C'est collègue sur azongité, on va la bureau to kuta prochainement jusqu'à là to linga. Bilo makasi. Bye yo.